Viva! Parti au pouvoir. Viva! Viva! Nazoye bisabino politique ekomi ele. Elengi. Toloba te. Toloba. Tombola loboko kangaba. Nazoye bisayo que non FCC bakweyaka kaote basali nini. Bakwei. À partir ya Belgique, Fachi abengi ministre ya intérieur a interpellé Azarias Robert. Ayebisi ye papa ezala mbala ya liboso mpe ya suka. Congo eza mabele ya bakongole. Ata territoire moko te, ata centimètre moko te ya mabele ya RDC tanke nga naza président ekotikala kolongwa na RDC ata mokolo moko. Betela Fachi mabongo makasi. Idebesa Viva eza mpona koyebisa yo ke non plan nyonso ya barwandais, plan nyonso ya banilotike namaye Fachi ablokaka bango te basali nini. Awa sikoyoka lelo mokonzi bayambi ye epai ya Charles Michel. Charles Michel aza conseiller ya Union Européenne. Alobi nini? Toloba te. Topanza te. Tombola loboko kangaba. Oyo balukaki bakosilisa ya. Chers compatriotes, il faut yeba ke non batu oyo bakoma constitution ya RDC ezali babelge. Papa ya Louis Michel, Charles Michel, c'est parmi batu bakoma constitution ya République démocratique du Congo. IDPS Viva! Nazoyebisa yo FCC bakweyi makaleka. Parce que Charles Michel alobi boye Fachi toyambi yo neti président ya RDC te, mais toyambi yo neti futur président ya Union Européenne. Du mutu moko akomeka na yo akokutana na biso Europe na zelana. Tout désormais, à bientôt, tozokanga bacriminel nyonso. Awa nazoyebisa yo mwana mwasi moko na kombo ya Mira Kabila aviola yo na 2004. Na minute oyo mwana mwasi wana aza na mwana ya Kabila ya 16 ans. Apporté ye plainte. Aviola ye à l'époque oyo ye azalaka soki na ba 16 ans. IDPS Viva! Nazoyebisa yo politique ekomi ele. Du balobi ndenge ezali wana mutu akomeka na Fachi akokutana na parce que Charles Michel alobi boye tokosoutenir Fachi na ba réforme sur tous les plans. La République démocratique du Congo, kobanda na seni kina armée tokozala wana. Alors que pour on destituer futur président ya Union africaine, il faut oza. Tombola loboko kangaba. IDPS Viva! Charles Michel alobi na sololi na Fachi te, mais na sololi na papa na bango. Mutu atangisa biso apesa biso posa ya po. Yo tata na yo na. Mama na yo na. Duba mataba kita. 2023 recensement. Mais ndenge nini papa ya bakomi kobanga recensement. Toyoka boye madidi akomi oteno. Tokende na élection te tant toutefois tokende na ele. Na tokende na recensement te faut tokende na élection. Parce que bino bandimi makambo wana avant tokende élection tokoleka nanu na recensement. Tombola loboko kangaba. IDPS Viva! Parti au pouvoir Viva! Batu wana ti bakomaki constitution bakamataki pouvoir nyonso epai ya Kabila. Bazwi envoûtement ya docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Na place ba changer constitution bango baweleli Sénat, baweleli Assemblée nationale, baweleli ba Assemblée provinciale. Awa na minute oyo nazoyebisa yo kozonga Fachi azozonga awa matumboli ebandaka te esalini Fachi bayebise boye
makambu oteno juge ya cour constitutionnelle tokende na au conseil de magistrature tokende na assemblée nationale aboué tous les 9 juges yo mutokonome procureur général de la république mutokonome ya chef de l'État l'air akonome balamako FCC kobanda bisalasa balamako il faut yeba ke voyage ya Fachi teke Belgique akendeli 3 objectifs. Objectif ya liboso ezali dissolution ya assemblée nationale. Deuxième objectif est un remaniement. Pour ça le gouvernement il y a le peuple d'abord. Troisième objectif ezali arrestation ya Hippolyte Kana. Tolobate. Topanza te. Politique est combien le? Omatao qui t'a fait awa okosala opposition tokole tombola loboko kangaba IDPS FIFA parti au pouvoir FIFA nazoyebisa bino keno papa Tshisekedi azwaki ta ya koforme mwanana mukolo ya lobi chef de l'État akokutana na Kelly Kat oyo azali représentante il y a États-Unis d'Amérique na niveau il y a Nations Unies place bako projeté programme ya mapping na vidéo ba crime nyonso contre l'humanité oyo Kabila aposa bala moko mukama chers compatriotes ezali inadmissible ya koyeba ete ba généraux na biso ya RDC bazwaka des salaires. Salaire moko ezo uta na gouvernement congolais, salaire mususu ezo uta na roi. IDPS FIFA. Tu awa nazo yebisa yo kozonga facha zozonga awa. Mutu ya liboso bazobimisa na boloko. Edika pe na Lubumbashi. Tozopesa bango kandande. IDPS FIFA. Toloba te. Edika pe azokoma chef d'état-major na Katanga. Tombola loboko kangaba. Fachibe. Awa nazo yebisa yo eza ya koyinza. Fachi ayema. Tout désormais nazo yebisa yo na minute tingana yo tosoloba chef d'état-major général et comme Balé chef d'état-major ya Est na chef d'état-major ya Kinshasa bakamati Celestin Mbala na Est awa nazoya bisayo mukolo ya lobi chef ya diplomatie ya États-Unis d'Amérique oyo babengi na kombo ya Michael Pompeo azo se déplacer azo kende na niveau ya Japon. Na Japon, bakokutana na ministre ya défense ya Allemagne. Toyebi biso nyonso keno facha kendaka Allemagne. A signé un partenariat sur le plan stratégique, sur le plan économique, et sur le plan sécuritaire. Bazo sangana sikoyo na oto. Per bago sangana na oto, eza pona kolia kosala bloc na este ya mboka. Dazo yebisa yo tous les rebelles bakosambuma na zo. IDPS FIFA. Parce que babelge balobi boye. Baméricain bakoyi déjà na terrain. Balma bakoyi. Awa ndenge ezali wana biso pe babelge. Il faut topesa bakongolais misa. IDPS FIFA. Je vous dis que non. Boyoki ba égyptien baye. Bango balobi bazo renouveler cela ya boma Matadi, boma Mwanda, boma tina Kinshasa. Okobanda kolongo wana na bwatu. Olongo wana ti na Masua na Kinshasa. Olongo Kinshasa ti na Kasumbalesa. Bozo beta mai. C'est là. À part ça, ezali politique. Batu wana baye pona ko sécuriser route Martine. Il y a République démocratique du Congo. Parce que les Égyptiens, baza batu oyo na minute oyo, baza première armée. Na niveau il y a Afrique mobile. Bango sikoyo baye pe ba prier biso sur le plan stratégique. Kabila le la salini. Alléluia. IDPS FIFA. Yango bomona ki mama na bango, soit disant mama na bango na limité. Akei kolela la mer. Oteno mama yo biso attaque ba maman, yebisa Fachi
alors asengela kabila epa balindele bino bolingi eloko wana mer ayebisi ye bima liba tuyobambe toka idps viva oyo balukaki bakosilisa ya tombola loboko kangaba idps viva facibe faci omata okita timkolo jese akozonga faci chef de l'État oboyisala mokili na parce que Nations Unies Union européenne basali bloc nsima ya faci bako appuye ye na baplan nyonso awa kozonga faci azozonga nazoyebisa yo akozonga na bamatuza nde parce que nazoyebisa yo keno Belgique bapesi faci 25 avions de guerre 25 avions de ligne parce que dans le niveau des États-Unis balobaki na faci bien celui qui veut la paix prépare la guerre awa yo okozela élection kende osala yango na ndaku na bino Pascal Mukuna alobi na bango boye mutu akuyi recensement mutu akuyi identification akende asala élection na ndaku na sikoyo awa selon réforme ya seni ba 13 parlementaires oyo bozoyoka wana chers compatriotes bazali batraître mineur idps viva mukolo ya lobi bato wana balaki na kingakati bakei kosala nini bakei kokutana na Hippolyte Kanambe Kazembeli mpona kopresente bango plan na bango ya réforme mais mutu aza lisusu président te okei kokutana na ye ndenge nini idps viva mbongo etamboli butubutu tozosala barecherche toyeba mbongo wana ekweyaki na maboko ya na alors que selon communauté internationale na États-Unis d'Amérique mutu akokoma président ya seni ezali actuel président ya ba église de réveil nyonso kombo na ye pasteur Kamba yebe donc nazoyebisa yo omata okita faci akozala wa boye te tombola loboko kangaba idps viva mais comment bino batu oyo bogere pendant 18 ans hôpital ya mama yembo ata groupe électrogène ya pamba ezalaka kuna 18 ans tous les hôpitaux généraux ya RDC ata hôpital moko te ya Malonga ba hôpital tout Kabila boma mais soki oke na Tanzanie oke na Rwanda atongi ba hôpitaux ebe idps viva awa nazoyebisa yo na PPRD ekomi opesi mbwabwa abo tous les bachinois oyo bozomona tous les baindien zoka nde baza bamembre ya PPRD mais comment est-ce que boko faire adhérer un étranger d'un parti politique dans la République démocratique du Congo FCC divisame et comme FCCL Faci na FCCL Hippolyte Kana IDPS viva kozonga Faci azozonga awa toloba te topanza te tombola lobongo kangaba kozonga Faci azozonga signe ya liboso Faci a convoqué Conseil de sécurité. A convoqué tous les généraux. Barozala wa. Parce que Faci a liga banda permutation. Faci a banda permutation. Alongoli basoda na bandundu abwaki bango na Lubumbashi. Asi oyo ya Lubumbashi na Kasai. Oyo ya Kasai na Este. Parce que à partir il y a le 10 octobre bako identifier ba téléphone nyonso la République démocratique du Congo politique ekomi ele tombola loboko kangaba IDPS viva il faut bayeba numéro na yo osolola kanaba na tous les téléphones ekobanda kofuta taxe cher combattant maman na bord ndenge ezalaka na poto ezokita na kita tous les téléphones ekozala identifié nyonso wana mpona nini bato bazali à la base
ya koboma bandeko na biso ya este eza barwandais oyo baza na gouvernement Congo UDPS viva. Est-ce que boyebi keno awa na Assemblée nationale na biso toza na plus de 145 députés rwandais, na Sénat toza na plus de 25 rwandais oyo baza nationalité congolaise. Pour comme député na 2035 il faut tosala yo na mutese ya ADN toye batata na yo na nani mama na yo na nani outaka wa wapi UDPS viva oboyolo olongwe tombola loboko kanga ba Fachibe béton à partir kaka ya le 10 tous les mituka nyonso ya RDC à partir ya 17h minda na kati il faut pelisa ya yango po makambo ya kidnapping makambo ya enlèvement ekomi ebele soki opelisi minda te mukwata mukama nyonso wana eza mpona kokase barwandais oyo bakomisi bakongolais babolole bakongolais ya FCC bazosoutenir régime criminel UDPS viva balongwe bakongolais bakomi barwa mais yo ozosoutenir mopaya komba na biso objectif na biso ezalaki mwana mboka azwa boko lelo partout na RDC bakomi korespecte biso nde mais bakongolais oyo bazosoutenir barwandais bazali babolo UDPS viva dukala mingi te ezosukela bangoma awa sikoyoka UDPS viva parti au pouvoir viva tombola loboko kanga ba yango bomonaki à partir fachaza na Belgique mais bomoni Jean-Marc Kabunda ayambi ambassadeur ya Belgique na ndakuna ambassadeur ya Belgique akendaki kosala nini tobimisa te azoyebisa yo politike ekomi ele a bientôt bakoyekola kona UDPS viva leo fatia kosala conseil de sécurité il faut oyeba keno kozonga azosonga après conseil de sécurité azobanda koyamba tous les chefs d'état-major ya bapays na biso voisin nyonso akoyebisa bango nini yebela parce que ndenge tozali awa Africom département stratégique ya RDC na Congo UDPS viva mokolo ya lobi plus de 3500 par commando na Éthiopie na Gabon nazoyebisa yo Kabila na bato na ye bakotuna nku kuna boya batasali alobi tuna mema yebisi bango nini UDPS viva na meeting ya Jean-Marc Kabunda lero azongaka na mission de service na ye na niveau ya Rwanda lero azongi awa alobaki na bato wana bayekola nini awa sikoyo nakobetela yo dessous ya carte ya rencontre ya ambassadeur ya Belgique na Jean-Marc Kabunda toloba te topanza te si omonaki Facha alobi na Augustin Kabuya le CG na Jean-Marc Kabunda alobi bosala nanu depana bozonga na parti akamati na makambo ya négociation ya soi-disant FCC na cash acheli bango kitenge ye mpe wana soki oye azozongisa yo na constitution nazoyebisa yo FCC balelaka te basali sikoyo mosala ya CG na président ai ezali sikoyo ya komobiliser peuple Congo parce que à bientôt on se prend en charge Fachi il faut dissoudre l'Assemblée nationale alors que Fachi alobaki oyo peuple akoloba yango mutu nakosala parce que naza mutu ya le peuple d'abord de eloko oyo ambassadeur ya Belgique bakendaki kokutana na Jean-Marc Kabunda après koyamba na ye ya bachef d'état-major
kabakata na matinée na stade martyre ekosalema sur toute l'étendue ya république démocratique du Congo efai patrio tokotikela banguna ta ata mokolo moko biso tu esprit ezala toujours likolo mpo a bientôt il faut tobenga na baroi baburu Baouga, na Sénégal, IDPS FIFA, leur facha kendaka na Genève, alongwa to alongwa te, pona nini alongwaka, po biso basi tote, tout à bientôt là tokotele, batu wana il faut basentir opération toyebinda, baye kola deja kona, tombola loboko ngaba, IDPS FIFA, Fachibe, Omata, Okita, Fachi chef de l'État. Awa sikoyoka. Na diplomatie ya Fachi. Oyebi keno Uganda il faut à devoir République démocratique du Congo 8 milliards de dollars américains. Awa nazoye bisayo ti Fachi azosonga. Batu ya liboso koya 12 émissaires américains. Na RDC à la tête na bango délégation wana ekokambama na Don Bolt aza émissaire ya États-Unis d'Amérique. D'ailleurs bakobeta masolo na Fachi English teacher English mukwe balongo awa na Uganda IDPS FIFA guerre ya 6 jours ya Kisangani babongo ba Congolais alors que procès wana ezalaki na CP IDPS FIFA Fachi Kozonga azongi ba avocat congolais na CPI IDPS FIFA du Uganda il faut apesa biso mbongo ebe mpona koindemniser ba victime nyonso ya guerre ya 8 jours ya 6 jours oyo ezalaki en complicité na champion Mbemba IDPS FIFA betela Fachi mabo makasi Fachi alobaki na biso ndenge ezali wana ngai mandat na ngai na kosala bamillionnaire congolais bamilliardaire congolais susi na ngai Chilombo ezali congolais nyonso aza musa congolais nyonso aba a bientôt tokobalela abesho tokobalela Cheo Kitu tokobalela Fidole Ambo parce que ba investisseur bazoya wa ya liboma IDPS FIFA awa sikoyo tokomi na dernier virage Mabund soki azali mwasi akotisa assemblée nationale banda bazongaki ti lelo plénière ezokota oyebi mpona nini ezokota te tombola lobokokanga ba IDPS FIFA bango nyonso bazwi kindo nazoyebisa yo politique ekomi chile politique ekomi buta politique ekomi kitoko politique ekomi ele yo osalaka bagene na Fachi yo ozosala biso bamakelele biso toyebi papa bino yo oyebisha bakabila so asali biso mabe tokozwela ye wapi yo oyebisha bamadidi mutu mobimba banda akoma congolais na kimukolo ata communiqué écologique au tenant de Koyamadidi akufu boyoka yango déjà sikoyo o congolais yawa tofonda na Kabila 18 ans mukolo nini oyo yoka communiqué écologique o tata mwasi kuza ya Kabila akufa oyoka yango déjà mais oyo mutu ya lolenge ni outawa loba ya Congo babeta développé sikoyo Fachi abandi politique na ndako ya papa na ba yo Madidi ozalaki wa yo Pusama Sembo ozalaki wa papa ya Fachi abandaki koteka fumbwa abandaki koteka kafe abandaki kobeta bale azalaki waka papa ya Fachi docteur Etienne Tshisekedi wa Mulumba Fachi abotami na mama yembo boye to boye te lero abotami mwana azoboya komela libele mere apesi ya libele
mwana boya rata salini alobi me mwana oyo juste alingini abengi papa na ba awa na boti chino bazolela nde papa Tshisekedi azwaka taxi azwaka voiture na ye tina mama yembwe kokota azokota atomboli de misabiliko facha moni papa na ye atomboli ye pa tombolaka te asalini alobi papa wakubwe yo siko papa na yo na la muto sila makele tombola lo bangaba ina sa FIFA mwana ya koya saliko fachibe yo la biso bambiye make ongai congolais ongai na sana souci ya peuple congolais yo ça souci ya peuple congolais koleka fachi oh imagine pour Madidi alobi abotami na nji na 1957 na 1956 pardon mais tant que commune ya Njili esalema na 1957 toluki aveni oyo alobi akolela tomoni yango ata mokolo moko awa na top Congo bandala asengaki kombo ya papa ya bamadidi na mama na bango oyoka yango deja ata soki obeti na Google ekobima soki obeti kaka madidi bakobikiselo bafu mais yo kosana liboma na Google ndenge totalaka baresultat ya Paris koma kaka Tshisekedi okomona demisa piliko papa tika mbuyema fachi aza ndeko na biso Congo tokosoutenir ye tina su okoyela biso mbuyema te yango wana oyoki babelge balobi bakosoutenir identification na République démocratique du Congo bazopesa bamateriel nazoyebisa yo otie mosapi na bakokololo ya bakoko na yo babimaka te basali idepesa bifa yo sikoyo Robert wayebisa ngai kombo nini ekobima ku okoyoka kaka bauchu idepesa bifa yango ti fachi azozonga awa il faut yeba ke deux ministres umukama ya liboso ezali Robert ya mibale ezali sele ya lagu parce que azotelemela inspection ya IGF ba inspecteur ya finance bazosala musala na ba yo ozotelemela bango yo ozali na alors que lobamaki déjà na conseil des ministres leo fachi azozonga awa fini la récréation bokoyoka kaka kapiti yakasongo mwema yamba ya akoyebisa bango mutu turo oyo akoya na bashe parce que fachi peuple congolais nyonso aza nsima na yo sa bashe bana nyonso ya RDC bazotanga ofele yo yebi combien de baparents oyo fachi asova yo yakaka lisusu ba AVC na Congo AVC silaka te esalini sikoyo yo juste madidi olukaka nini idepesa viva akometre bango en garde parce que fachi oyo azozonga na Belgique akokoma fachi mususu idepesa viva eza ke osali manyanga mbala moko bakangi fini la récréation parce que fachi amemaki bango malembe tout doucement mais bobomi bakongolais bopie mboka na biso basociété tout bokuta na RDC Boboma SNCC Onatra Jekamine nyonso par terre yo mutu ozoloba na Kabila zonga soda kobeta yo masasi yebisanga ataka ya manzanza oyo Kabila atonga na ko oyebi yango baka nyonso Mobutu atika ya Kabila ata peti na pamba atiaka na baka aye lisusu misuma fondo oteno kan Kabila yo mutu atonga yango RTNC ya pamba oyo RTNC chaîne nationale ba journaliste bazosala émission bazotoka ata peinture ya pamba eloko ozoyela biso o Kabila zongo o Kabila umela idepesa bifa Kabila akokoma président ya sepe kuna kobanda kodikishe ba honore ngwanda na bato mosusu parce que Nations Unies na Union Européenne balobi mwana mai ndenge ezali wana akobika te. Imaginez-vous représentant ya États-Unis na niveau ya Nations Unies Madame Kelly Craft alobi ko pardonner Kabila
Et ça crime contre l'humanité. 14 millions de Congolais tués. Yango Oyoki vient en Franck Djongo. Achubara eta salini. Alobi tozo porter plainte contre politique Kana. Kaname. IDPS viva. Parti au pouvoir viva. Awa nazo yebisa yo DG ya Foner, DG ya Secom. Na minute oyo babakiseli bango formal. Na niveau ya Selembao. Oyo babakiseli 2 ans, babakiseli 3 ans. Balela kata basalini. Osala ba jeune na état de droit. Mutu akomi président, après serment lobby. Après serment lelo. Lobby nango lobby bobo kiselanga prison ya maka. Bino babanda comprendre le côté. IDPS viva. Et ça pona koyebisa yo que non. Roger Lumbala yebisa bango. Tshisekedi oyo bozomona oyo bolanda sourire na ye te aza plus dur koleka papa na ba yo ti lelo banoma ministre ya justice moto azokonza eza kaka vice ministre ya ide yebe soki okende na ministère ya intérieur bakopesa yo passeport ata mokolo moko bapesi déjà instruction bapesa passeport batutu bazovoyage bapasseport na bango yaka nyonso wana eza mpona koyebisa yo ke non abiento bato wana bakoyekola kona mutu neti shadar okofongola mbanga oloba nini na Congo un criminel oloba nini mutu neti Azarias Robewa otena bapesa nga identification bakei na cour de cassation bakei na conseil d'état balobi Robewa ozoluka bapesa yo odep mpona identifika batuni otanga wa oh natanga na est otanga na est ok tangela biso madame Lato voilà ma tangi madame Lato en anglais biso totanga en anglais ayebisa na malembe papa bimali ba Gilbert Kakonde zomaso yataba otole IDPS viva eza mpona koyebisa yo ke ta ya Rwanda Tanzania Burundi elekaka te esalini eleki na mboka nyonso soki ondimi kokolabore na justice bakotika yo patience ayiba oyo DG ya Ogefren asala mangungu bakanga ye te alala na Selemba alia mfungule ande lera atali boye alobi akoda ye kombo ya Dominique Strauss-Kahn lera akenda na États-Unis aviola fille moko de chambre bakanga ye wana avant baélection ya François Hollande na Sarkozy lera ndimala kokolabore na justice atubela batika ye to batika ye te apesa mbongo en caution yango ozomona ke ti bakanga ba Yvette Kibutu yo Kabila aza na pouvoir bakokanga mwasi ya Kibutu okozwa mbata ya mura ayebise we unataka kwanza michezo hapa we unataka kufunga mwasi ya Kimbu me awa na epoke ya Fachir ozala nani etali ye IDPS viva awa sikoyoka comprenez mon amour. Tozo banga mwamba papatika. Yo bule batu nyonso batelemi abasa batu IDPS. Juge yana akufa na distraction. Loka nyingine ya EBC mais c'est le juge chargé kashine. Ko changer kashine. Soko nde kashine mususu ezalaki wa beti bor ya Burundi. Bala moko fi akomi okosonga. Lobi na ngoto yoki ofie bakutani na makidu system. Asala kana brasa. Makidu system asala kana brasa. IDPS viva. Papa, batu nyonso oyo batelemaka awa. Baza batu ya IDPS la moka viva. Azaliawa. Yo paro IDPS viva oyo lisusu batu mususu na viva. IDPS eza parti oyo ebota ba parti ebe. IDPS viva. Eza mpona koyebisa bino ke non, chers compatriotes, likambo ya RDC awa nazoyebisa yo ba révélation bibi na Belgique. Révélation bibi na Belgique. Élection ya 2018. Ba pays nyonso ya monde bazalaki prêt ba déclencher soki 3e guerre mondiale pour la RDC. Chine, Russie, États-Unis na Europe
biso na bango nyonso ezalaki braqué na République démocratique du Congo. Mais Fachi amemeli bango politique ya Le Corbeau IDPS Sabifa ayebisi bango te tozokende na Bwali Kabila eza autorité imo yebe awa Celestin Tundaka sendaza libanda te bacontener ya Olive Tilelo ezali na matati mutoko sayo keke no ezali wa IDPS Sabifa nani mokonzi nani mokonzi nani mobekisi nazoyebisa yo bakonyokwa nde bakoyoka eloko IDPS Sabifa. Si vous imaginez-vous que non, RDC est l'ingénieur déclenché sur la troisième guerre mondiale. Troisième guerre mondiale. Parce que tout était déjà prêt. Mais Facha Lobby, Papa Tshisekedi Azalaki Mutuya non violence. Combien de familles le baïlaï Tshisekedi soit manduki. Oboto la Kabila pouvoir. Père Wana Talika Kalodi rien. Je refuse. Dans la zone pour la restauration, il y a état de. Parce qu'on va dire comprendre. Justice qui est fondée dans Mboka, développement et bandarate samedi. Tiango bomoni par partenaire union so bazoya. Et ça pour na kokanga bami bignon. Il devrait se faire. Demba la moko ko comprendre que bato oyo basili maye. Awa nazoya bisayo. Nazoya bisayo c'est très bon. Chers compatriotes, il faut que nous batu nyonso oyo baza na ba parti politique ya minene. Batu nyonso baza na parti politique ya nini? Bazokende ko se enregistrer na permanence ya IDE. Avant meeting ya AFDC, ya Bahati Lukwebo. 22h Bahati Lukwebo et pas Jean-Marc. Asignata Salini. Yango bomona ki présence ya Sylvain Mutombo. Na meeting ya Bahati Lukwebo. Ayebisi bango Tshisekedi aza mutema mala il est temps ya biso batu tongoma mboka bata 18 ans to se repartir en deux parce que Fachi tazo songa bazo nommer informateur ya si papa connaît biso identifier biso majorité parlementaire IDPS Sabifa yo siko muto sala na makele président ya Facebook na parlement aux hommes combien de députés tikela biso distraction eza pona koyebisa yo ke non Congo ekotika la moko ekotika la ini awa il faut yeba ke non tous les gouverneurs ya S gouverneur ya Katanga soki Facha zoki na Kinshasa na bakata Katanga o bakangaki bazoya baloba nani atindaka ba parce que avant qu'ils sont là Facha voyager bango basali élection lobi nango Kabila kelbo bashakendaki kosala di nyonso wana balingi ba déstabiliser pouvoir ya Fachi mais bakolonga ta mukolo moko à bientôt bazobanda identification enregistrement ya ba numéro nyo soko se enregistrer te ba bloquer te basali donc banda ko futa 0.17 $. Na batu nyonso baza na ba téléphone nyonso wana eza pona ko espionner mutu nyonso toyeba osolola kanana Fachibe IDPS Sabifa masolo ezali chile ngai na binolo Bigo wana na lobi oyo akolanda mibeko na ngata préféré na ndo ya famille politique na ye kombo na ye Bigo état de droit eza kosala yo bakoswa yo pe ya indépendance pona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi pona moyibi